Chancel Mbemba. Chancel Mbemba. Chancel Mbemba. Na bengi yomba la misato Chancel. Likambo nini. Likambo nini si la kate Chancel. Oya yo bayimbo kabatanji yo yetando. Oye bisabango mami maliki kati ya yo. Na mokambi ya babeti ngalasisi ekolo Maroc na lokoto ya Lingala. O lingite o boyi. Chancel Mbemba. Yangwe komi talisman kisi na yoto. Ba koko ba yo ba ebisa ki yo pona olonga na kobeta ndembo e sengeli kako ebi oloba kana lo poto to boni e lo poto ngo komi na ba la coach so ki la respect so ki ba le dieu so ki ba likamoni ni chancel même likamoni ni yango esi la kate oyoka kape batote biso to tikali auto ko batela ka ebali oningi ko yoka biso te soit Bongo oya yo bayimbo kabalandi yo te na ekolo Côte d'Ivoire ba pesi yo etando yebisa biso likambango nini solola na Lingala yo lingika kabalela yango lopoto yango oya yo eza lopoto ya kiper ganya koloba oto boni esika ba loba le manioc yo lobi la manioc Chancel Mbemba maintenant tu abuses Chancel Mbemba nganjo teza malamu te njo teza bokono na obima pe lisusu te biso toko batela ka ebali La RDC, s'il vous plaît, surveillez la langue. Vraiment, surveillez la langue.